Amadou Diaby, grand frère, ozwaki conception ya idée ya bien, mais osukaki nango bien te. Parce que ntango otie Ferre na Fally, bonga botya bango juste ata bakabola bango epa motu moko. Tu vois? Ezalaki peut-être Fally ayembi, JB ayembi, soit Werra ayembi, Ferre aye koyemba. Mais bino, je comprends que bino mpe boyinaka polémique. Comment juste après couplet ya Fally, couplet ya Ferre ye. Sikoyo ezolakisa différence. Nga na oloba. Nalobelaka bino ke nga nazalaka so fanatique te. Mais moi je vais parler oyo ezomonana na bato bayoka musique bazoyoka. Moi je parle ce que moi je vois et ce que je ressens. Bino koma bozelaki kaka après couplet ya Ferre et après couplet ya Fally, couplet Ferre eye. Soki tolandi bien moto aza na oreille musicale, couplet ya Fally ezobima lokwa mwa lourdeur moko boye, soki botali ya na lourdeur moko lokwa mwa kilo moko boye na couplet ya Fally. Je ne sais pas. Bayembi même studio ou soit na moto abwaki couplet na ndenge na ye. Nayebi te. Juste après couplet ya Fally, na son donc couplet Fally ezo hein, ya Ferre soki ezoyamba moko, vous sentir que relève mo eza wana. Yango ezo susciter ba polémique. Et puis ba polémique wana eza ba polémique réelle. Bazosala polémique ya eloko oyo bazo inventer te. Basala polémique ya eloko bango bayoki na bango eloko donc ba remarquer. Et puis remarque ya normal, même vous les warriors. Boyebi paka eloko bakoloba, c'est juste réel. Ntango boya ezalaka juste bino boyebi take mwana na nga oyo ayibaka. Mais na miso ya bato kodefendaka mwana na yo. Mais oyo oyebi ke mwana oyo ayibi. C'est comme ça avec vous. Soki Fally azofute, bino bokosupporter kaka. Quand na foot bolobaka Fally aye kofula, bobandi ba polémique epola oke non, batie yango kaka na page officielle ya Fally mpona visibilité. Wana bokomoluka mo sikoyo bino kote bokomoluka boke ejembela. Nasalaka vidéo ake quand on vous parle du live, bino boyaka ba trophée, boyaka o visibilité. Ah tout le monde bakoyemba lisangu Fally. C'est pas dire que non, ah ouais, yo moko oyebi daki bozalaka en polémique. Ah musicien nyonso ayaki ayaki déterminé parce que basangisi bambiaka. Yo oyaki kosala aventure te. Soki ndenge oyembi mongo, ce qui veut dire yo devant rumba oyembaka bongo. Et ça montre beaucoup de choses tokende mpe mosika na banalyse. Ce qui veut dire barumba mosusu bayelaka kaka banzembo bapropose yo oyembi. Parce que couplet direct boye yo ozalaki basalela so couplet batindela osala. Mais ofalaka osalaka bongo tike non, baseli yo couplet bapesi yo étudiant oyo kobwaka. Ah ezalaki improvisation et puis oprouve oyemba valeur ya rumba. Yo omoni siko complexe no eleki makasi obandi na français. Oyo eza culture na biso ba français jamais bakobanda soki basangisaki ba français bakoka kobanda na lingala te. Bakoka kobanda na lingala te mais nous étions toujours obligés koyoka bango parce que bayoki elo bayembi eloko ya culture na bango. Siko complexe na yo ebandi kaka mama fo banda na français. O Cameroun bayembaka rumba, Cameroun rumba eza ya Cameroun te. O Côte d'Ivoire mpe bayembaka rumba, Côte d'Ivoire bayembaka rumba. Ba, officiellement boye natika koko ba musicien ivoirien au moins ba, ba live basalaka, ba émission basalaka mais ivoirien asalaka boye avandaka asala musique na ye rumba asala yango te. Soki obandi na ba français mpe koyeba polémique na Fally abandi na français po na langue locale eko traverser frontière. Soki culture na bino eza makasi. Na comprendre? Ntango wana alobaka awa Fally n'est pas plus côté rumba boyokaka nga te. Bizengi moko bayaka na commentaire boya kofinga nga. Fally c'est pas de la rumba. Comprendre? Fally alanda mpe culture ya baninga mosusu. Yango nde efula Fally. Rumba moko te efula Fally libanda mboka. Musique urbaine nde efula Fally libanda mboka. Tosepela sikoyo no Fally c'est une fierté na mambo ya urbaine. Wana azo représenter valablement RDC dans la musique urbaine. Fally azoyemba yango kitoko. Asala na ba featuring ya makasi. Azokutana mpe na ba musicien urbain côté mosusu ya bamboka mpe mosusu à travers son talent na musique urbaine. Quand on parle de la rumba, Fally atikaka kosala devoir moko te ya rumba oyo ya balwambo batika oyo bapapa oyemba batika mpo papa oyemba ti na Japon. Ya même na ba orchestre mpe na boye viva la musique kuna na mboka mosusu. Et puis orchestre c'est ton pirema de mindele nde bayembaka bainterprétaka banzembo na biso ya ba papa wemba. C'est ça un devoir oyo Fally akosalaka te. Nayesa bino ke Fally en étant rumbiste bayebaki ete libanda mboka. Mais Fally en étant musicien urbain bayebi libanda mboka. So débat bino botiaka na ezalaka par rapport nini? Nayebi ke na ofingama na nga. Moi, je connais pas kofinga, mais nayebaka nga bato boyaka na ba commentaire bofinga nga. Soki batie nga nao na plateau boye okoka nga te. Mpo na omelisi opema na plateau boye okoka nga te mpo oza na argument te. Ça montre que ntango oza na argument te, ozangi eloko kosala oyo kofinga nga. Fally, Aigle, tu nous représentes bien. Yo Arena oyemba rumba ebele te, oyemba ba musique na tokos, oyemba rumba ebele te. Po kuna bango bayembaka urbain, tout le monde danse, j'allais la folie, ah, les chéris sont jolis, ce soir on s'arrête pas. Toros, toros, mais pas la rumba. Siko basangisi bino, Ferre ayembi bien. Ah, fallait koyemba vie, oya kosala aventure te. Vie ozozanga bamaloba koyemba po valoriser rumba, Fally. Côte d'Ivoire mpe bayembaka rumba, Cameroun mpe ve.